baninga tangwa kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin si coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini Abalobinini. Veut dire tolobé la vie. Papi gène. Papi gène tolobé la vie. Papi gène tolobé la vie. Salut et bienvenue sur tolobelavieofficiel.com. Merci de votre disponibilité. Merci de la confiance et surtout na bulingo pe na makanisi obuzwaka. Ya kufungola ba télé, ba téléphone, ba tablette sambino ya kolanda biso à travers tolobelavie officiel. Souci majeur na biso zalaka to lu kamino ba information. C'est-à-dire na tolobelavie to so la kanaba na mboka. Donc je crois inviter na ngai azamwa na mboka. Yango moni ça sert à rien. To loba na mino komisu sa bapaya yango zo singa pena po ba mama wana misusu kuna bana wana misusu kuna o ba kwa koyemba même pas hymne national il faut ba yo kama kambo to zo loba ba yo kono muno koni na lango to za ko solo la oyo. Merci na grande équipe à tolobe la vie to benga bango base 4 fois prêtre Washington les grands pays dominique sans yo mawatro mitador malumbi o ya système o ya saloum rock and roll ya système à kung fu sans bino vraiment mawatro sans oublier notre réalisateur Steve Malungweni na zan invité na ngai to mika kosola sona yambi eza pona makamba mboka surtout aza makamba koloba pona mboka papa boni ça va. Ça va papa papi. Vous avez bien. Naza malamu na mawa imoko nkolo na biso to bengi Nzambi. Voilà. Batuba olanda yo se présenter kombo nani. Kombo na ngai ezali Dieu merci Dimonekene. Dieu merci Dimonekene. Très bien. Alors, sona yambione ya lobi wana na psi batuto solana yo to soma kamba mboka, hein? Na mboka nena loba. Citation ya Congo lelo. Ndenge yozo mone la makambo. Ozo mone situation Congo ndenge nini surtout na makambo yo ya politique oyo lelo yo ikangi bana Congo lelo yo ezo lelisa bana Congo lelo tozo mona solution te na ibite yozo mona yango ndenge nini. Merci na parole ona maloba ya imboka na biso Congo. En tout cas situation ya Congo c'est tout à fait normal bana mboka ba s'inquiéter. Pona nini parce que lelo Congo ezali malade. Congo eza ko bela eza na maladie makasi. Eza lokola nzoto ya mutu. Nzoto ya mutu soki beli esengaka traitement. Soki boke na munganga oyo aza makasi te esengi fo bo changer munganga oyo aza makasi po amika ko traiter amika ko traiter malade. Eza ndenge moko na Congo. Congo eza ya ko bela vraiment. Situation politique ya Congo. Mboka na biso Congo mamone sozo leka kuna eza normalité. Eza malamu te donc yangwana lelo toye poto mika koluka situation ni tokosa la pomboka wana ebonga na maladi oza kobela parce que mboka eza malade en même temps eza na krik donc risque mukie mboka ekokoya na mabele sikoyo eloko ni pinezo bloquer développement to croissance ya mboka na biso Congo. Eloko eza ko bloquer croissance to développement ya mboka na biso Congo ezali d'abord ba gouvernant bato o baza ko ko kambambo kana biso bazako kangango bazako kambango na ndenge elongo banite donc bazoko kambango na ndenge ke atala kote na ye atala libota na ye atala poche na ye atala ba oyo nini ba kotika na sima po ba gérer avenir na bango ndenge wana te ba dirija kamboka donc mboka so ko zo dirija ngo yo d'abord ozo sala politique il faut otsa vie na yo entre parenthèses yo okoki ko kufa pauvre mais population bakende liboso po yoza mutu moko population ezabatebele donc intérêt personnel et comme ko leka liboso ya intérêt ya mboka to linge loko wana te na Congo soki na bilo lokom lilo bamoko po na mokonzi mboka wo ya sika ozo mona ndenge ni deja na musala bandi ko salo zo mona ndenge ni po na koloba lilo bamoko po na mokonzi mboka na biso. En tout cas, déjà, na sepeli na ndenge élection oyo eleki première fois banda na botama na mboka Congo na mona élection eleka démocratiquement. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que batu balamuki na tongo bake ko voter. Donc ils a déjà acte bien. Et puis ami balé
alobaki to tikela 100 jours to tikela 100 jours c'est tout à fait normal mais 100 jours c'est peu pourquoi parce que mbokeza munene makambeza ebele moninda ko vanda raté moye basika ma etangaka ezati donc mukonza mboka vanda ki na kitswana te donc ayebaki makamboza ki kuna te donc siko ayeko kuta na makamboza kuna yango bomunike ezo senga ki fo alukana no ayeba nini ezandenge nini nana salaki nini nana zokene ndenge nini ezalaka ndengwana pona ko kamba mboka to ko kamba entreprise mboka bakamba ngo lokola entreprise ya batumi balete misa tout ya membre famille mboka bakamba ngo lokola entreprise ya munene po mboka ekende liboso mais dans ces premiers temps na sepeli quand même na biloko mi balé misa tout oya lobaki ko sala tozomona ke azo sala quand même donc voilà mais sinon oyo tikali to meka ko pesa ye confiance to yeba oyo nini projet oya elibiso ce qui est la réaliser donc yangwana et logo na wekol ba mokonza mboka tozotale la rayo po yozali mokambi ya ekolo sala ke mboka ekende liboso po peuple nyoso a se retrouver même biso tozana diaspora to se retrouver na makambu ya kitoko ozana mboka na biso ebomba mina sa mabele oyo kolo akenda amona peut-être ta komi komona komi koluka azonga mais tozana bon mayele yo na biso to vandi kotoyo to yebi kotoyo yo na biso to uta kuna to yebi kuna donc to sala en sorte mukonza mboka to kende samboka liboso très bien Dieu merci dimonekene na mutuna monena tuna yo lelo yo kaka makamba politique yo makambu kaka ya présidence de la république yo et ça les que e kaboli vraiment ba congolais ce qui est au capitaine de tous ceux qui ont déboyé et vous allez tant que vous allez sous plus pur que ça na Congo tu y habites tata bon moko maman bon moko tu crois que ça l'endigne ni selon yo tu crois ça l'endigne ni penza pour na tous ceux qui s'en ont nous bolingo ya biso na tu crois ça l'endigne en tout cas merci na question les sous sous oyo tu n'engai olobi bien tata bon moko maman bon moko école bon moko wana ezalaki liloba oyo maréchal Mobutu mukwambi mboka ya liboso oyo alekaki liboso ya ba oyo bazali lo atikelaki biso donc peuple congolais banda tubuta mala mboka wana en tout cas ngai na ebi division te bolimisa ngai pona moi moi développement na ngai lelo na yeko comprendre na poto ke muzombo azalaka angolais na yebaka jamais na vie na ngake muzombo aza angolais et puis ti lelo na kotaka ngo jamais na mutu na ngake muzombo aza angolais donc to kola na bazombo o bazalaki déjà ba uta angola mais to zwaki bango famille na biso to changer yango te ezala kaka ndengwana mais siko na biso moko oyo babengi tribu luba o babengi tribu mukongo o babengi muswahili oyo babengi mungala to zalibe mutu moko mutu akosa biso te aya lelo akotisa ba guerre moko tribal ezalate etigala kozalate mungala ayaka na mbisi atewana muteke aye na kwanga mukongo aye na pondu to sangani to lie bengana nukuna kanku yaka bengana nukuna makiese yaka bengana nukuna donc ezalaka ndengwana to bebisa yango te pona lelo mutu moko alingata distraction na mboka wana po peuple congolais apanzana te tozalaka ka moko ndi tozalaka wana bobo sangano lisano na biso zalaki moko mukongo azobeta bale na muluba muluba azobeta lukaye nanu kuna zakuna donc ezalaki ndengwana mais lelo balingi ba diviser biso mboka na makambo oyo eza na sens te en tout cas je dis non et wana eza distraction o bazolinga ba kotsa biso po ba balkaniser mboka na biso cela veut dire quoi to lo bona mono kwa mboka po biso tozali bana ya Congo tulobaka lingala malgré tozo bunga ka tokoti sama mono ka bapaya mais eza mono kona biso te avant mupaya aya na mboka na biso baya okuta biso na munoko na biso do munoko wani zalagi nini zalagi lingala kikongo kiswahili kitetela kiluba donc ezalagi ndengwana donc lelo il faut to continuer ndengwana na bolingo moko to sangana peuple congolais mutako sayote place aux ali ko kanta te geno muluba mukongo linga kote te mukongo ko kanta pete geno yo mukongo muluba linga kote non lelo so ko ke na mwanda na ba Congo okuta ba luba ebele na mwanda ondi mate lelo so ko ke ina Lubumbashi okuta bangala ebele ondi mate donc cela veut dire que bolingo ezanango
moi babilo ka mike mike zalaki kaka po ba distraire biso mais comme tu comprends en gros en tout cas tout ça là tout to gende liboso mboka na biso photo sangana bomoko po to gende liboso parce que guerre tribale mawa trop hein. Guerre tribale mawa trop pourquoi parce que balinga ki ba distraire biso ba ko deception na ba guerre moko boyo oyo ezalate alors que mutu oyo a comprendre kiti ba ko ibisa oke ah mama na pichue. Et puis moi, je suis un papi, je suis un tata mungala, abambi mouluba libanga. Ah, mais papa na mbui, et puis tu que kuna mungala wana azokisi mwana mouluba, yo pe place ozalaki papa, osiliki, oke obunda. Te, mboke kendara bongo, te mboke kendara, lisanga, bomoko, donc ikoutu ndeto sola na yo, papa papi na yebi koutu, ekolo na yo te. Na zape na bezo na yeba yango te. Di moma ou na yebi ke tozolo ba nomu noko moko, tu as un placement, tu as un bandeko. Donc, mu Congo, abalaka muluba, muluba, abalaka muyombe, muyombe, abalaka mungala, mungala. Donc, tu sangana. Donc, oyo akoluka kabula mboka ana azana place nyina mboka na biso te akozala libanda. Voilà. Tozo senga na bandeko nyoso parce que na mungala zulu ba chaque fois na tolobe la vie, na lobi Congolais nyoso fo amema port na ye, hein, Congolais nyoso fo ma port na ye na mboka. De na zoyi bisa bandeko bazola ndanga na tolobe la vie soki ozangi tamsulo ka kosala, tamsulo ozangi loka ku mema pona Congo. Zwa ta émission oyo moni to sala ndeko, mais ko partager za port na yo. Ndeko na dire merci yo a port na yo penza za nini na Congo. Mutuna tuna ba tuté mena tunyo za très important. Apport nanga déjà dans un premier temps eza ke atant ke congolais mboka oyo eza na clé fongola ya Afrique pe ya monde mboka na biso Congo eza na port ya mokili mobimba le lot congolais azo sibir makambo il fallait pas asibir a sachant ke mboka na ye il y a peut-être 10 ans de cela ba découvrir ki plus de 130 minéré na Congo. Mboka na biso eza na richesse ko leka mokili mobimba. Baloba ina biso ke Afrique eza na forme ya carte. Mais carte wana eza na forme ya munduki, ya pistolet. Mais gâchette nango place to apuya rapoto beta lisasi eza na Congo. Donc cela veut dire que ce que fini place wana te lisasi moye bimé boma mutu eza te. Donc tozala mayele tokende liboso na richesse oyo eza na mboka na biso congolais nyoso place azali azana droit ya kotanga congolais nyoso azana droit ya soins médicaux congolais nyoso azana droit ata zo salate azwa kata mbongo ya mukie ne fils keta $10 ba jeune o lelo bazokende classe lelo bazokende classe na Congo bazokende pouvoir préparer à venir mais mboka eza ya kotenga mapola ni parce que mama oya botiye aza na possibilité te ya kotangisa e classe alors que mboka na biso eza na richesse yebele ba mboka oto vandi lelo mboka bapaya nazomona na tambola ka partout na mboka oyo na mona no place manga ezo botati na tambola ka awa na mona no place bitabe ezo botati na tambola ka awa na mona no place café zalité mais ba mboka na biso eza na biloko wana nyonso Congo kaka oyo lelo matière oyo tozobenga cobalt Congo yemoko azana 80% ya réserve ya monde mais peuple congolais azana téléphone te eza normalité il faut biso to lamuka to bouger to ningisa mokili te songe non eloko bozozo bozo salela eza d'abord ya biso donc biso photo zala d'abord bien photo zala bien ngolo badengo ba ke non il faut d'abord biso mo ba ide na biso ezaki to aider mboka na biso ba gouvernement na biso ba comprendre que non na eloko wana ezana mboka na biso mbongo ko bana ko lesa peuple ko ko tanga sa peuple ko pesa bana moi mike mike ba kaf po ba kende lobby moi nzela ya classe mais biso na mboka na biso to mona ngote pourquoi parce que mutu na mutazo ta la intérêt personnel na ye lelo na s'engager na vie politique pourquoi parce que na monique ezo simbati olamuki na tongo ozo bima po okende koluka vinde ni yo pe okolia mais na mboka babingi yo ke il faut otinda mo eloko alors que soko vande talobi ah mais mboka okutu bitaba pambeza te biso biloko nyonso ezala mboka na biso mpona nini te
to aider mboka na biso kende liboso. C'est vrai bino boye bozakuna bozape maye le kutu peut-être ko le ka biso ya ebele to kitisi mutute. Mais to sala tout to bongisa mboka e kende liboso. Maye les anini. Idée nange zanini, idée nange zaki mboka wana lelo. Biso ba tutuza libanda. Na bato bazana kati. Tozana mbongo na tozana mbongo ezaya ko bombama. Soki lelo gouvernement il sali moi geste pour na bayo ba bomba mbongo na bona libanda ezonga na mboka et travailler. Eza mabeta e ko sunga mboka ne okende liboso. Lelo congolais ne se place azali na mboka mupaya to na kati ya mboka Congo. Tosomba ka ba mai, uzombi mai uzombi la nzela aussi lise ngo pété au bois kyango. Mama ya muki awa ils ont coûté 3 euros. Alors que ceux qui, tout le temps, ne fissent que 2 euros quelque part, dans ma banque, Moro Boué, Congo et Fongoli, pour les Congolais, tout le temps, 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 les loyaux en France, tout le temps, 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 plus de 10 millions de temps, calculer 2 euros multipliés par 10 millions de Congolais à l'étranger. Et ça dit combien? Tuzungi na mboka, mboka mbongo wana chaque mois tukotonga ba école ya minene tukobimisa batamayele ya minene tukosa nini tukodevelope tukokende liboso mais biso makambo wana ezate donc lelo biso to décider que il faut ngai surtout na décider que il faut to aider mboka to déboulonner système oyo colon atika pa na biso tango basine ki ba corps na bango ba corps de Berlin donc au monitango colon tukotanga kombote po to colon kaka. Tant que Sénégal va corps na bango de Berlin pour appeler sa biso indépendance. Oyo lelo biso tozo ko bundela ba lumumbiste ba sankariste ba ba donc ba mandeliste donc tozo bundela yango pourquoi pour to comprendre que non accord wana ezalaki kaka façade ba kosa ki biso et comme biso to comprendre que ba kosa ki biso to détourner système wana lelo to kende liboso. Tout détourner c'est maintenant toi qui es déliboso. Avant colon aya na mboka na biso. Mboka na biso zalagi ndenge nini. Tozalagi na ba royaume. Hein, biso tozalagi na royaume Congo. Tozalagi na roi o tobengaki roi Nzinga Nkuvu. École mundele colon a memeli biso école na 1906 na Congo biso na Congo. Wana je parle du Congo. A memeli biso école na 1906. Et bandagi na noté bazo développer ngo muke muke ezui 6 ans pour ba développer ngo et ko banda na 1912 alors que tozana batu oyo bazalaki déjà avant wana ba roi Nzinga Nkuvu ezalaki empire moko royaume moko organisé na monde mais bakende classe te ba makende ki classe wana ya mundele te basimo kimbangu ba botami na 1800 86 ou 87 bakendaki classe te mundela ya sala biso mo munyango na basimo kimbangu ba rebeller contre munyango na bango simo kimbangu a rebeller na nenini simo kimbangu a rebeller kutu peut-être un an ou deux ans après que l'école banda pa na biso ça veut dire que azala ki déjà na sagesse na intelligence biso ba africain surtout biso ba congolais toza na besoin ya mayele oyo wana te ya mundela zo calculer biso 1 plus b za te wana zo memso na histoire na ye. Les longs congolais ne na zabouye bon ko bunda na ngazo saki na ba histoire ya Congo tuzo tanga histoire ya roi moko boya mboka moko songolo ya mupaya mais lelo soko ebisi mwana Congo mboka na yo roi ni na zalaka aliboso ayebi na ete so ebisi mwana Congo matière nini premier zana mwana mboka na yo ayebi na ete mwana Congo lelo atanga mo ne na zabouye so ebisi nga hymne national na biso ya Congo na zana difficulté oyé bango pour nini pour ezali na munoko bapaya to banda d'abord na assemblée nationale na ko bunda na makambo oyo et concerné munoko na biso to tango liboso po mundele azwa biso na valeur ce que c'est ni que to kende to somba biloko na libanda po to développer mboka so to kokoma yango na papier to zo mona ba mikonzi ba mboka misusu soki ba ina munoko na bango wana na mboka oyo to zali ya mindele azolo ba munoko na bango me mukonzi wazo dirije to na mboka azo forcer alo ba munoko wana me oya uti kuna azana suki ya pembe alingi ko loba munoko oya bango awati donc elingo loba nini azo traiter biso lokola ba sous-homme congolais to za ba sous-homme te et maintenant apport na yo za nini
Après, on a dit que les lots dans le Congo, il faut tomber ma bah, richesse au Yotosu, maman et le Yotosu, Awana, Mboka, Awana, tout qui est développé, l'union que Bassala a monde, Bassala a un foufou, bon, tout ça, il est beau. Ou est-ce que Bassala a un monde, Bassala a un monde, Bassala a un monde, tout qui est de l'Iboso. Donc, Mbongo, au Yotobon, Awa, les lots, Mboka, et libérer Bissot, tout ça là, tout créer une entreprise, tout créer un microcrédit, une microentreprise, tout peut servir de crédit. Pour na mboka ekende liboso soki ozui 100 euros pe si maman andote ka ki na fond ya 1 euro soit ozui 100 euros pason sa malembo e ko kende liboso toto sali communauté de commune ville na ville a diriger budget na ye to komona bo idone za ki fana lo bangote mena lo bia soki tete ville na ville ou commune na commune e diriger budget ya mboka na ye mboka na so kende liboso. Donc cela veut dire que batu ba vandaka na côté ya Kasavubu. Kasavubu, moi budget kota na Gambela wana. Soki mukonzi oyo azo diriger commune wana ya Kasavubu, otobengi commissaire de zone, soka zumbon wana azo diriger ngo bien a ko développer mboka wana. Azo zumbon wana bazwa ka pa mama wana bazo teka lipa ba bombi yango. Kana mbon wana soki ba kokisi moi certain montant, ba mama na teka lipa avec na valeur ya 2 euros, a pesiye moi 100 euros. Omonite ke mboka pe okende liboso, économie e ko mata makambu e ko fungwama. Donc apport nanga ya wana ona ko ya na wana mboka wana na makambu mususu to zana ngo to ko lo bango en public té photo lo bango en katimini soki ba tamaele bazali ou ba dirije mboka wana ba ko ya to ko sangana to ko pesa ba ide to zana ngo vraiment ya ebele ko leka. Voilà, Batubazo Landabiso, tu as presque un souk avant aussi, mais avant aussi, Lisa, Narolinga, on lance un message moko particulier na ba politicien, on lance un message moko na bana Congo, na population congolaise, hein, bana Congo, diaspora, partout ça dit bana Congo, d'ensemble de, Nyoso. Narolinga, on lance d'abord un message na ba politicien, puis lancer un message na bana Congo, Landabiso. D'abord, message na ngaye na robanda na ba politicien. Ba politiciens na biso lelo ya mboka Congo na kosenga na bino pardon bozala na bomoko bomoko lingolo banine bo dirije mboka ana na bolingo moni tango ba pesio ki bokonzi ya mboka ba pesio ya ngopo na yote obomba ngo na libota na yo na famina yo ba pesio ya ngopo na intérêt ya batu nyoso ya population alors que yo politicien ozali mutu ya parti songolo olingi mutu ya parti songolo te. Lelo muninga ya parti songola lobi na ke no mokonzi to dirije mboka boy lobo tindi batela e poazo ba bomai ezali na sens moroti yo politicien okomi mokonzi lelo lobi osombi 4 15 50 ndako alors que population ezaka na 2 km na bazo souffrir eza pasi mboka ba dirije ngo ndengwa na te. Donc na osenga na bino boza na bolingo ya population o ba tsebino lelo boza na ba place bozali. Natake mokonza mboka te Félix Tshisekedi. Natake batu tout baza ko gouverner. Na fingi mokonzi te na fingi motute. Lelo retourmo na ba guerre oyo ezali ke o député ya tel parti ba longo lié po bata ya tel parti. Bozomo na te ke ko sala ngo na ko sala ngo zo kreka ka ba guerre to ko kende jamais liboso donc to komi ko mona ngo distraction. Bozo distraire biso. Bo sala makamba bien. Bo vandi wana bo kende na Assemblée nationale bo débattre ba sujet ya bien. Et ça l'a bien. Tolingi to mona ka babitizo tozo mona te ke député moko boye o mokonzi mo ba le kandi ko finga moninga yo za ne lokoti yo za na boye eza na sensité ezo ko porter biso rien bo porter biso makambo o ya bien poto kende liboso so bo kokite bo tiki chemin mutu so ya koti akeyi to mona ngo na bamboka loka ba bene président ki rekuta nga mona ki ke no ezo simbali susu ta sa gini na bibo nga na si retirer na ngai na tiki batu msusu ba diriger peuple tanga mona ki ke no ye ane ko dirije mboka ba senga ki susu azonga ba vota ki susu azonga ki a dirije mboka te mboka na chemin ya demokrasi to mona ki on son Afrique du Sud tabumbe ki tanga monike no ezo simba ta sala ki nini atiki mutu msusu a gouverner donc bo sala la même chose pour na Congo ekende di boso message pour na ba congolais ezaki congolais to lingana congolais to zala na bomoko to zomona na ba mikilo to vandi na mboka libanda tolinganite ndeko no congolais azana commerce pembeni mais yo préféré que ndeko somba pa ya mvunzi alors que ndeko nayo azana commerce za pembeni po juste azana 1 centime ou 2 centimes de plus que mutuana yo kekuna mais le lotango yo kokufela mutu mususu akoyate ezaka ka congolais mutakoya mvunzi wana okeyi akoyate mbongo no sozo zozo tana poche
lelo tozomo na tana Congo kuna chinois ye akomi koteka mikate alors que zaki ba commerce moko loko po na ba mama na biso alors congolais fait que son papa mama wana oya biso ya congolaise ye a préféré akende kosoma na ye et pas ya chinois ti ezande ngwana ti tokomi na buzoba oyo komi ko diviser biso ba congolais to lingani ti congolais azo finga congolais azo boma congolais azo tonga congolais azo sama bipa congolais to sangana unité bomoko soki to sangani na biso na bomoko na biso ala toko kende liboso mboka pe ko kende liboso soki olingi papa papi lingi mwana wana mususu munike ekosala ke lelo soki ezana 10 francs congolais akoninga pe satamo na mwa congolais 5 francs congolais munike tozo développer babengi o babengi bongo to bengi diaspora ya batu wana msusu obo yibi tukutanga kombo te poso tutangi kombo eza mabe donki mogo wazana se abendi mogo mogo wazana se abendi mogo toko kende liboso nde toko mimango plas to uti tina libanda tozongi na onso plas to uti toke liboso donk to tika en papa papa lobiso ba telu emisyon partaje toko mina buzoba kongole ninka finga kongole o ya sali emisyon mogo ya buzoba ya betiz eza na sens te na kwa take si jona te po eza domen na ngaite me en tout cas la seule chose c'est ça qui bolingo patrie avant tout et Congo avant tout et ça la bien sans vous présenter mon mutu mon beauté en tout cas mbote na ngezali d'abord na tous les africains ba africains nyo so place nyo so les amis bango o ba ko traduire bo traduire parce que lelo na yenga na lo bana mnu ka mboka Congo africains nyo so place les amis yo mbote na bino ba tutu bazola na coupe d'Afrique que les meilleurs gagnent. Donc, oyo nyonso alinga Afrique, mbote na ye, Congolais nyonso mbote na yo, tous ala bomoko tous sangana tous les Africains, tous ala ini pour que mboka na sokene liboso, mbote na ngezaki na ba Congolais nyonso, na ba Africains nyonso en particulier. Merci Dieu, merci. Merci papa papi. Voilà. Na je crois boyoki. Na profiter comme Sabino que to ande en bande ko mingi mingi parce que bali ba makanisi hein ba makanisi oyi azanango eza makanisi oyo omoni makanisi soki pe zo bomba ngo tro omona ta musumi kamse komi ko bunga yo ko leka bo eza bien ko la musa bana mboka makanisi abo to zanango besoin donc bom mesana ko landa kande ko na biso Dieu merci di monekene chaque fois na tolo bela vie to bando yambaye d'ici là portez-vous bien restez connectés na tolo bela vie souci na biso yango yo bana Congo ba lamuka au moins temps dans le baraba na Congo ba lamuka au moni ndeko na biso Dieu merci à lamuki a zapé na besoin di susu à la musa bandeko msu bazaka kolala pour belepe encore ebele bazaka encore na kolala lamuka place aux ali to telema pona mboka na biso to lobela vie baninga tangwe kokie papi gene to lobela vie papi gene papi gene to lobe la vie. Papi gene to lobe la vie. Coin si coin, moto te o, to lobe la vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veux dire, to lobe la vie. Papi gene. Papi gene to lobe la vie. Papi gene to lobe la vie.